mite batba yo pembinga o amkuse nga benga ngel lancé jeune est lancé pendant yo trop moulai mbote na Jires al musika Sadik Bakamana. Donc voilà, Natiki Bino, merci beaucoup. Donc côté là déjà Sundiata Magnata. Jorvi beaucoup accompagné hein. D'accord. Oh vraiment, merci beaucoup. Ya solo. Donc bino mo wakolonda obula singa. Voilà. Bonjour. Mbote. Le sako. Nayope. Tout à l'heure. Surprise hein. On bimano. Merci beaucoup. Bandiku na yibite. Pwede ni biso ba Congolais tozala ka ba orgueil. Congolais azali orgueil adingi te ba pesaye opportunité. Bon iba ke Congolais azali orgueil. Zwaka ka mwanda mo ki responsabilité tikile. Bon ba tonya so ba ko yesimane akumona bango biloko pamba. Voir même Congolais soko juillet. Au moins toilette ils ont toilette publique. Mais mon avant côté à 100 francs. Orgueil. Orgueil wana fusu capital pa na biso moko batu bandiku. Na bibwele. Oyi biso tozo bokulaka na bandaku. Bandiku. Ezalaki na mutu moko buyi, mundere moko buyi asalaka diamant. Asalaka diamant mukolo mususu afandi na mesa ya comptoir buyi. Babengi le téléphone. Tango zo yamba. Allo? Koto ipuku moka zalaki wana likolo ya mesa. Ameli diamant moko. Ye wana pourquoi kimimbala moko mundela bwaki téléphone mundela bandi kudira. Tango mundela zo dira wana zo dira ba travailleur ba yiwo patron nini. Abandi kusipige puku c'est là. Ake inzira ni na koti buyi babandi kuluka. Pourquoi zo kumona te ba fungu esika moko tala ba puku ibele bandiku. Comme mundela invité na ba puku ibele buyi puku ni na mela ki diamant. Autrement ya kusala izate. Mundela lubi lusalo lukusala oya kumoni la ngai diamant wana ipa ya puku wana même lupangu na kusombele bandi kusiko ibango mo mitali siko ipuku nini yangwa wa upe stock ba puku ibele lao siko ngarso makubu ayaki na muninga na yaya kutale akoti atuni bango nini ono mundeli puku moko buyi ameli diamant mundela lubike oya kumona puku wana akamati diamant wana akusombele ya lupangu garçon na lubi luzila ngamo kona kulukai. Rapungin nous le présenter la force créative Congo Promo. Bogotosa la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Je viens juste vous annoncer qu'il y aura un grand événement qui va se dérouler à Montréal. L'évangéliste Kamboudou Walesa va venir faire une grande conférence ici. Donc j'invite tout le monde, les jeunes, les papas, les vieux, tout le monde. Nazobenga bino pour la croisade nene koleka na kati ya Montréal, na Canada. Venez, parce que ça sera un temps de guérison, un temps de miracle. Vous qui avez des problèmes, vous qui, je ne sais pas quelle situation vous avez actuellement, venez. Nazobenga bino boya. Oh non, ça a un problème. Songolo pakala maladie songolo. Oh kendo hôpital mo na kateyaka. Pour le boko la nzambe za moku c'était pour na kobikisa. L'adresse ça sera au 6700 rue Transcanadienne, Montréal, Québec, à l'hôtel Odeli. Mokolo wana ezali le 7, le 8, le 9 juillet. Boya broza décité. Pour toute réservation pour les chambres d'hôtel, nous avons 3 hôtels à vous proposer. Le Holiday Inn, lieu où se déroulera la convention. Pour toute réservation de chambre, composez le 1-877-660-85-50. Mentionnez le groupe Les Amis de Walesa. Le Comfort Inn en composant également le 1-800-267-38-37.
en mentionnant le groupe Les Amis de Walesa. Et le troisième hôtel, Quality Suite, en composant le 1-800-267-38-37 et vous mentionnez le numéro de groupe 28 24 789. Avec l'évangéliste Kamboudu Walesa, vous allez avoir la solution. Ici, Antonio Cavavi à Montréal. Charisme. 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 Merci beaucoup, chers amis internautes qui nous suivent de partout dans le monde dans votre émission En Savoir Plus, présentée par votre humble servante Yabino Ndeko, Yabino Mwana, Yabino Massa, Yabino Bolela, Pamish Ayake, la fille au Bosier, Nalobi, Mingi Mingi, Lady ni million. Parce que na comme Lady ni million. Je suis la fille au Bosier, mais n'a appelé d'une million, n'est-ce pas? Noël Okito, Black Dedon, Musika Kunana, na Londres. Merci beaucoup, chers amis internautes. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous me suivez. Awa Tozali na commune à Kinshasa. Wapi bipai micro na biso ya En Savoir Plus ya Congo Promo et kokote la Sundiata ti nakati yanda kunaye. Toye komona moko ya bino artiste comédien na kombo ya Sundiata Maniata Sundiata oya sepelisaka bino moboyebi bamiso ba Sundiata na lelo fort Sundiata artiste nanga préféré Sundiata olongolanga ba stress oui toye mais avant to côté là non Sundiata babi mingi micro ka te Sundiata boni mais toi na avenue à Sundiata na quartier à Sundiata tout na comportement à Sundiata les grande nini awa a vivre na batunde nini est-ce que mitara ke aza star mapeka épaulette to atiaka na se mais avant de gens na to banda émission na biso botika na pesa merci na professeur ya ba cameraman Cédric Bakamana babi oza professeur na bango coaché bango pour déjà au matin niveau et puis na bossante à la coordination là je vois mon cordon Serge Piana et puis na bossanité mon DT Christian Mbouyi merci à mon boss Rafingindu Musika kuna na Boston merci à toi ma copine chérie Raissa Keva na Londres moi na Londres solo fimo be ya bien ya classe ya tokos Raissa Keva ba gros bisous à toi et puis Julien Mutombo, merci, tu es garçon gentil, Julien Mutombo, garçon gentil, donc Mikolo, na boire à thé pour nous boire à thé, besoin solo la mabe, merci les qui trop, na boire à thé, naza aposa batulora ba Julien Mutombo, naza aposa batuloko ba Raissa Keva, na aposa batuloko ba Diana Mandika, bato ba solo la bien, baby qui artiste na bon fatia carburant, baby que mutuna bango Lady million na bango na posala tata chemise moya propre, n'est-ce pas? Youssouf Makono. Trésor Ilunga. Merci. Ndeka na esebino chers amis internautes toza awana avenue wapi pai Sundiata Maniata avandaka oyo avant to côté la ye na kati kuna toto bandana nuna avenue na ye kotuna comportement ya bastar na biso ba se comporta comment bisika bavandaka est-ce que basolisa batu to batiaka mapeka épaulette déjà mon caméraman Cédric Bakamana to avancera na biso déjà kaka na micro na ngai déjà bonjour papa. Malao maman. Santé bien. Ça va quand même. To moni o vandaka avato comme la Sundiata vanda ba côté ni. Deuxième parcelle avanga. Deuxième parcelle avayo. Non to côté liété mais to tout na ndenge moi qui suis pas yebita na kati. Est-ce que oyebi Sundiata Maniata? Oui, na yebi. Naza voisin na yo. Oui. À se comporter comment? Bon, à appeler na mutu. Pourquoi? À appeler à gentil na mutu tout pesa na rambote donc a mal problème na mutu temps depuis à côté bon. À appeler garçon mo appeler donc a mal problème na mutu temps. Non, ça va. Appelez comme bonjour. Coco, bonjour. Bonjour.
Koko komo nani? Komo na ngai Komba Esther. Komba Esther. Komo na ngai yango. Koko, excusez biso parce que tout le monde osa musala, mais tout le monde bo kangam ba porte na Sundiata vanda ba koto yo. Ye afutela kalopango. Doaza voisin na yo. Voisin na nga. Koko moni yo okosa te. Oza le roi bato lokuta te, okosa yo za mukolo. Tonges koto tuna. Lokola yo za mama, oza koko na biso. Est-ce que comportement ya Sundiata omona ngondeni na quartier? Abanga ba mikolo, a respectera bino, aswanaka to azara mwa malamu. Na ndenge na nga. Ngai lokola koko na bino kokolo nazali yango. Ngai dele soki nazalaki na lokatele modele yango. Nde tokofanda mbula na mbula. Po mwana wana po namona ye ata na balabala na loyenge ya basi ubie nini te. Namona te. Bongo mbote likolo ya mbote mama mbote koko kaka ndenge wana. Soki azalaki yo yangai lokatele. Mbeto kofanda mbula na mbula. Nakolukela likambo te. Po azali mwana moko bakolisi ye bien na esika oyo bakolisaki ye. Merci Koko. Siko auta l'émission Lilobani Olobi po auta obala. Oyeba ki auta obala. Na yebi yango te, ayebi singai te. Asali Koko afande awa yo obali oyebi singai te. Asali mabe. Bon, ya malamu ezali ke lokola abali. Biso basi to yali na makambo ebele. Tozali lokola bana mike. Ata tokomi bakonji sikoyo tolongwaki kaka na mopanzi na bango azala na motema munene oyo akomona na oyo akomona te azala na motema munene na moni na pesi etoli wana pe abali na miso nanga asali mabe ayebisi Koko. Merci beaucoup Koko. Bisika vanda tobi avant to kotele kumna photo ye ba comportement ya ba star na biso est-ce que ba se comporta bien ba vivra bien to ma peka épolette donc voilà tozaka na toujours na kat. Bonjour papa. Oui bonjour maman. Kombo nani? Kombo nanga patient. Ndeko patient oyo poza voisin à Sundiata. Oui effectivement naza voisin à Sundiata, il est mon grand frère aza mutu na vandi na mingi. Na venir na biso. Sikoyo ndeko patient. Oyebi avato kote en Sundiata po oyebi te ke to alibanda. Tongeto tuna omona Sundiata vivra ndenge nini. Po autala pe mission ezate ke okanela yo mais conseil na vie na yo. Bon. Pour ngana loba boye par rapport à vie ndenge tovani na vie nanga Sundiata. Aza mutu moko aza vraiment humble et puis tovani na ye amona makambo penza asala penza ya mabe lokola keno asa mabe ndenge ki azo tambola na trop de bacheri na nzela mabe akuswana ba quartier boeti asa mutu moko penza aza humble aza trop bien aza social abi uvana na batu aza vraiment très bien na yoka mabe na ite mais amio loba moi un peu mukie vi kamwa défaut na ye ezali que non to vanda na ye dernièrement to uti vous passez na ye nuit ya matanga ya mama leki na bango c'était très bien pour ezali qui informé que non azana matanga ya mama leki na ye kasi mabe asala que non tango ya passe a informé biso tango esengo to fait a isolé biso tu vois ça maman a uti ko bala a PC biso invitation te on a neti point négatif on a loba par rapport à vie Sundiata a Bali a PC biso invitation te a bouger biso te cinéma repeti mais l'été à matanga azo benga biso azo ibisa biso azo komela biso na ba WhatsApp ba Facebook que non on a perdre maman legi na biso bon ba bilo wana ezo sala a trier moi bato abengise bato ndam na venir na venir na fête na matanga na fête abengisa ki mutu moko te vi ndenge nga moko na za na ye ndenge tovandaka na yoka te ki abengisa ki mutu moko peti na fête na ye kaka ye mo kaka na famille na ye na famille ya mwasi na ye
bango mutu bainda osepela mais na matanga informer biso talaka tove na libanda ligolo matanga esalaki penza bien ti kasi toza batu to ba encourager ba point na biso ya faible na penza. Merci beaucoup à Oyo Kango. Ouais, je peux ajouter quelque chose. Je peux donner la salutation. Ah oui, à mon père Émile Kanega, aussi à Otaranga, oui. Aussi à ma maman, José Mwakana. En fait, tous les membres de ma famille. Je suis né d'une famille Kanega. Aussi, je salue ma petite chérie Déborah Vola. Et aussi leur famille. Merci beaucoup. Ça va, ça va. Merci. D'accord. Et Sundiata Maniata, Yabiso Yaolobebele Zate, Menamoni Susu. Bonjour. Bonjour. Nagote Mana. Merci. Bonjour Bandonanga. Ngako tunaibnanga bino très bien parce que na droite nanga nazana président et Hervé oazape moko yaba leader comédien na groupe naye awa Galaxy groupe Galaxy oui groupe Galaxy et puis na gauche nanga président Jorvi Mwanda moto mobimba bana poto bayebi Jorvi Mwanda moto mobimba l'homme de posa ya moto film ekanga e poto mikolo yango wana kwa da mutango ye tobetango mais nakuti bino liboso Sundiata bosani non nga bengaki déjà yadie na bengaki déjà yadie mais sur ce avant de commencer il faut n'appeler ça batumbote quoi donc on appelle si batutu ba otala biso partout dans le monde ouais bato balinga Jorvi Mwanda moto mobimba yo wana moni déjà Edia Kalanga la maman charmante à partir allemande venanga ambassadeur Raymond Singambote s'il faut répondre plutôt à la question na yo na lobaki nga ebi yadie donc venanga ya quartier ya Mbinza ozone pour ya koli wana na bité so ba bayebi donc na ebi na pas venanga toi na biso to kutana donc petit ayota vena donc c'est ça bien sûr pourquoi pas c'est un né donc azan expérience ko le kangai et puis aza parmi ba grand nom ya mboko na musalo nga na sala donc c'est tout à fait normal na ozatoli ouais ozatoli président Hervé yo posara ndemona président Jovi oyo kozwa toli bon so ya loba liboso kozwa toli bien sûr parce que aza ene aza mukolo et bavie openda biso tolinga trop collaborer na bango poto landa lokolo na bango et lokwa batambola malamu donc il faut biso peto zara na sima na bango poto tamba malamu balakisa biso chemin au bango baleka mais arrivé na nga lelo penda ya na beat donc ya na beat mo penda et naza na film na osala ya libanda pe 42 moni na Boulaki bon disons Jonding donc première film nangai et non ça lango du genre moro ezala vraiment non ezala te et tika on dirait moi documentaire nanga quoi donc je t'invite pe mbala mon film nanga jour wana palmi ozala wana pour ba journaliste monsieur ba internet ba ozala et yo pe na bengi mba mo ozala wana donc on a yé vraiment ko soit en avier tozana cadre di yo filmer to yani on a des cadres au jeu interview et puis au jouer aux actrices et il y a makasi donc artiste amunene palmiche quoi donc na vraiment au soit en avier via pesanga apesangai temps aya o chafais na kati ya film ngai et toyebi mutakoma za raté donc nazanga na acteur mais il y a d'autres parties où il faut des via zala so via zate ça mabe donc yango moyo mpenza na ye devant et pas vieux tozaki na kati na ndeto temi libanda boto sa biso ba na biso mususu mais quelque temps pe surtout ozonga biso na kati kunelo penda na yeli. Merci ba président na mibale na somno matin belete parce que émission za ndebse ki batu na biso tout batala biso que émission za ya Sundiata Maniata mais loko les émission na ye pour ngana oluka bino mutuna waye pour le bla mamna yo le bla ba film na yo o le bla mamna yo mais lelo za eza ya Sundiata Maniata yo bi obenga kaye yadie Monique azana onte reception de banda oyeba Sundiata bando oyeba na kiyadie ba défaut na ye ezalaka nini
Ouais, il y a dit. Autant on pas changé. On a bon, non, en fait, il y a deux personnes différentes, d'accord? Donc, Sundiata, c'est un personnage. Il y a dit Aza Moutouana, donc la personne propre. Est-ce qu'on a ça la remarque na Sundiata, ton a dit? D'accord, s'il faut bien parler, je dirais tout simplement que Yadié, c'est un grand frère du quartier, Azala qui est trop comique mais un peu colérique. Parce que, bon, on a un normal, parce que mon va venir, on ne pas na ba rose là. Tellement non, c'est que ça biso na ba venir, na ba école, patati patata. Ils allaient à mon gros, mais ça n'est plus bon. Viens na biso ma boké. Mais ce que tant qu'on y a permis na nga lo inga biso yo petit au keba, au senti venir faire côté zagi puis à côté esprit. Donc on les zagi partout na banda comme on avait un peu moins kanda. Au lugar pour serrer na fi bobe tene tour pena bo senti soit che propre ne bo yate. Yake na mamnae. Donc c'était un peu ça, mais c'est un bon vieux. Il nous a prodigué des conseils. D'ailleurs, on a comme dans mon théâtre à 4 mois. Mais Jovi, depuis quand on est bon dans mon théâtre, on est venu dans l'anda locolo. Donc c'est un vieux à procurer un conseil belé. D'ailleurs, plutôt ce Nazabo, au moins qu'il y a un mon pépin naïe, donc ce Nazabo est pour naïe puis suisse. Donc c'est Narolo Bara Kota couleur. Mais ce qu'au côté à Sundiata, il est trop rigoureux. Azana rigueur mort incroyable dans Msanaï. Donc beaucoup il y a tabouye bana. En tout cas on fait dans le bango il y a des limbisanga. Wana petit nayo donc le président Sundiata nanina lo baboye azara trop rigoureux dans Msala. Quelque part ils a bien pour nous repérer sa valeur dans Msala na biso. Bon baza bene et ceux qui battent vraiment rigueur te Msala ngwetenga mais quelque part PV yeba ya oba petit na yo yeba ya wana ndeko yeba ya wana muninga yeba ya wana boy que ça bien donc tant tu as kosenga faveur tu auras kosenga faveur pour na musala pia ba petit na yo ndenge bino ba ben na rabino de même pe bino bogo ben na bana na génération montante on a zalana le quoi comment Sundiata maniata na ndenge esprit bien le quoi comment Sundiata maniata oko zape aibi ke petit na vraiment de yo oyebi kuna ki a dit mais le quoi comment Sundiata maniata so en film pe o comme bon de l'époque quoi ta da ya pété am so non biso déjà to signaler ban la poto que biso to ba professionnel to ça là non musala ya vie na l'équité. Tout ça là, musala na normal, mais na chiffre d'affaires, venez na chiffre d'affaires. Ah, ni comme bongo Na bi a chiffre d'affaires. Donc yé bena, tellement yé bi qui petit et ça m'a un bon contrat. Alors tu l'as chiffre d'affaires. Donc merci tout comme on a vu. On a faveur. Eh yali. Vous en avez vu na biso Sundiata. On va petit na parler chiffre d'affaires. Et ça bien équité. D'accord. En routema. Pour nga na moto mobimba donc moto mobimba faza raboye ngaye donc bafano balinga nga mingi numéro na ngeza plus de 140 ya rangai parce que moto yogo ya kisakata na yeyo na batu toi théâtre moto kisakata ya rangai yo na nani susu yo fola luka opposa garçon de problème yo na nani makambo wana batu baloba rango balimbisanga na kana garçon de problème te mais j'assume ce que j'ai dit donc loi obina kisakata c'est que za ranga pena moto mobimba yeyo yaka numéro pour na ozela no moto mobimba to beta bakatcha ouais bana poto donc mon numéro c'est le 089 non plus 243 pour ça universel plus 243 code Mboka 89 820 53 57 na bandeli pour na bozango bien plus 200 comment 43 89 820 53 57 na pesi mbote na Edia Kalanga Mamou charmante, donc la mamou charmante à partir à Allemagne, Mbotebele, na Paris on a la piscine Mbote na. Merci président, et c'est mission notée quand même hein. Limbi sangayo piscine opportunité na boire na ça ni na comédien. Merci beaucoup président Hervé Babi, timide. Toujours timide. Donc toujours. Mais bon, ouais, belé déjà nous c'est nos président Hervé aux a. Mais il est macassé hein. Natanga na ba collège ga nyoso ndeba na natanga collège Boboto. Osana licencié. Naza licencié na. Algo ki makade hein. Bon, on a père hein, on a papa penda malgré na kima séparation na boulot mais na esprit boye to kutanga na biso to sora la biso. Et après ça va témoignage il y a bien pour na yo. Président to banda déjà pour ndene semble monsieur za binoté président Mimi za Sundiata na juno tamu ke kaka président perception kaka. Bolamu ya Sundiata na mabedo ba défaut na na ba qualité na et que ba défaut y avait ils a vraiment mingité
Mais c'est un défaut. C'est un défaut. Non, non. Baba, to linga te to lo babola ma mutuga so akufi. Donc tant aza président na bola mona ma be photo lo bango. Ba défaut penda onga la mona pas vu. Je crois bien ndeko nanga Jorva uto lo bango wana. Et donc vers ça ka moi boye na mama musala. Ata la raté penda ki a au petit au boye. Il faut précisément boye tazala azaka dans le koso mbongo. C'est ça. Non, le koso mbongo c'est trop dire. Le koso mbongo c'est trop dire. Au moins, la vie pour valoriser Moussala Ozo Sala, il faut que tu discipline morbo ya yomoko. Parce que ça Moussala, tu as l'onglet à wacher, non mais pas dans un siège dans un tourné. Via ya na carnaé, il faut payer carburant naé. Et face à ma donc obligé il faut tant on proposer quelque chose morbo, alors t'as la montant morbo, oh yé non soit cette dépense y a montant oh yo PC zong seleni. Pas yo passer journée mobimba. Donc c'est ça vraiment mais bola mouné azaviment solara bien. Solara Kito qu'on a séparé parce qu'il est comment dirais-je vraiment gentil, gentil mancasse et puis n'a pas sa mbote dans une émission on peut se payer numéro n'a pas si mbote émission en mobimba vraiment n'a pas si mbote na le à bankenga la fille à catalogue depuis Canada et la bossa on mobimba parce que to beta makamba film na yo et puis déjà bato balanda Congo promo makase ko pesa numéro pour mutu msunde obandi na film été ana poso boa kaye bato ba ebele net ba Raisa Keva alinga libanga neti le kit black de don yeda ba bora bora pa ba ferre donc ba tebele Raisa Keva na Noël Kito na cadre palmiche qu'on a bois qui donc merci à trop numéro à plus 243 89 37 37 310 plus 243 89 37 37 310. Merci. Donc on a besoin de dédicaces, on a besoin de nini donc au bengi au communiquer sur WhatsApp tout imo Viber on sur un numéro on a ezawana donc. Vous avez temité bat pas moi yo pembinga o amkuse. Nga benga ngel lancer. Et jeune lancé penda yo trop moulai mbote na Jires al musika. Sadik Bakamana. Donc voilà, Natiki Bino merci beaucoup. De côté là déjà Sundiata Magnata. Jorvi beaucoup accompagné hein. D'accord. Oh vraiment merci beaucoup. Pas battuté. Ya solo. Mabe. Donc bino mo bakolonda obula singa. Voilà. Bonjour. Mbote. Le sako. Nayope. Tout à l'heure. Surprise, hein? On bimano. Merci beaucoup. Yadi, Sundiata Magnata. Bonjour. Bonjour, Parmiche. Tebi na kini sumta umuboya ba bonjour ba mbote zaneti bato ba vivant bata bokoko. Okomna l'église na? Ah boya mbote mutizana ngofele. Ah nde ba terme to uma na Kenya. So pesa mtu bonjour aboyi mimi okika bokoko. Non, bonjour Isaïlo moko d'abord ils ont très important. Ils ont très nécessaire dans mon tout à la maturité. Wana na tumolo bato mingi balinga tolo baloba mingi langi na biso ke balanga bapaya donc no peso bonjour te na peso mbote Sundiata mbote na yo pe lokola. La santé ça va? Par la grâce de Dieu ça va. Mondo yebete to ya tondeni po omi bonga mi déjà. Vraiment nazaki na nzela ya rokende nazape na nzela ya rokende. Donc nabatata moko boui bazaza zinga nanga donc beaucoup tena bango lambo boli banda wana na kangi bango kaka ba koita président Hervé donc bango tout donc tous en masolo na bango yango singi tous ala to betango po bango po balobi na micro nanga ndenge yo sala baleki. Donc déjà dit nebike oloba déjà belé na ba émission belé ba topé balanda mais en savoir plus dans nos lekate
bafan nanga bafan émission na biso no bayokote na micro na biso parcours ya die nebiki lobama nango mais ezamba liboso le kana en savoir plus oko isa bato déjà pour komasundi ta maniata ya dia uta wapi ubanda wapi ata na mukusi kaka ouais c'est lobama rango lobi wana bon tout rappeler pe ka batu tam subande comme souvent kita ya we baté sundi ta maniata bandi théâtre dans l'école Saint-Antoine wana na Bumbu et puis na église Saint-Antoine wana servant tout ça ba kizito ba bilenga mwinda ba biloko mwande wana sko le roi talango zaki nango ya osala ke grand frère moko ya osala groupe na ye grand frère na biso akufa Rachidi Kilo a paix à son âme et ça là que na yo kota na groupe wana quartier évolution ndenge nazali ko évoluer na kati ya groupe wana ya mususu peka ya quartier ya bande ko sala pambali osombo mon vieux que j'aime beaucoup, bonne guérison mon vieux donc ya Freddy Mbali osombo motema ya mama na ngai mejingo la me viona stallone na bando sala pa na ye ne stallone na yebsinga bide yaka na pa na biswa parce série wana otala ocha lokolo wapi pozo mona déjà ba moto eza côté kuna ya ba équipage donc sera mama pasi donc ba kuna so yi okuta ba papa ndika ba daka ba papa makengo ba ping pong donc au sentir pena no mouvement pena eza na bateau bakanga série wana pena ocha lokolo wapi nde place yo osala ke na kuta na siko na vena ngai Zigora na kati ya groupe la mama ya Mbali Osombo na saluer puis place za ya Brine prise ya yo wana donc tu as évolué wana pendant moi au moins 6 mois je crois 6 mois nde ya kosala ke ngai na président Zigora na ba GB Eyenga tuyi ko sala mwanzela na biso mususu tuyi sa école d'art dans école d'art ne yango président Zigora to ya bino misa non biso misa tuté po sundeta aza cofondateur ya école d'art mais groupe ezaki comme en tête le président Zigora donc c'est ça quoi yo sa école d'art de évoluer dans l'école d'art et si que ça que non tu vas découvrir peut batala mususu nzamba tsaka kati na biso eza une école d'art pour et pas Zigora to kimisa batu ba classe wana vuma bana poto belé ba yebi tawana bazana bakini biso basundia toto le kana Zigora na ba 12 heures donc bana musuba okima ba classe ndenge kama mango zalaka président Nzamba Sungiye akei na Europe na minute za ko évoluer na ekuna na saluer yo na madame na balifanto place bozali ne biso to yo tikala mais avant président a long akende nga déjà nazaki moto yo ya fioti ngoma abendaki abendaki ngape na ndenge ya koyiba te asalaki asola na président Zigora ndayebisi abike no te sundeta bena ndenge boye ba musala ngo ekende nango bien mais lokwa ana bakina wa moko ndima meza to meka suko talise kotwa libanda kwa sko seri wana pe libanda ngo ya biso to benga nzonzi ocha lokolo wapi obatu bakanga de anzonzi baza ba vidéo baza wana ba bidi baza wana ba koko bilali baza wana ba phénomène la diesube baza wana président ya yo angwana ba fiston sai président ya yo angwana bakanga déjà wana otanga batu ba pakaloui bazali ba mbatasiala ba tito donc wana ce qu'on entend les asco babisiko lokolo ba lokolo na biso ko nyata quoi
donc bato bazazazaza wana ebeli bapapa koba donc biso basundia to ocha lokolo wapi mais lokwa tuza ya nzambe ka ndenge frère na biso auti koyemba wa donc masala nga na salu Robino Mundibu chana nuboye da chaboye donc ndenge système quoi tuza likolo te tuza na cité mais tuza ka isika nzamba permettre biso tuza la quoi donc yango tuza wana tuza ko évoluer sikoyo donc ya fioti ngoma mutu asalaki na pardon na iya na mona nzonzinga quoi donc c'est ça nati lelo ne tuza. Merci beaucoup Sundiata Maniata, en tout cas lisono c'est plus si bato belé donc dans la deuxième phase de Sundiata Maniata nabi que vous appréciez obima c'est tout ça. Merci au possible sur temps et on a une remercier. Merci de rien. Sundiata to betali solo ce Sundiata mo 42 tukuba ozaki pa Zigura tindo komi Sundiata o pe komi mais netka Sundiata kombo matisu makase par rapport aux ozaki pa Zigura ozaki pe Sundiata oui wana ça c'est sûr oui batu balobina ebisa batu na ba question na ebeli différence no salaka ndo ozaki pa Zigura na Sundiata komali différence par rapport ya nini pour na répondre bien par rapport ya G ya G na nini par rapport ya jouer na sur scène sur scène bon sikoyo ezapelo mongo bien pour na faire comprendre bateau Sundiata zaka Sundiata yeyo sauf que musala oyo salaka eza na ba branche nango na ndenge nango alors et pas ya Zigura tozalaki mingi na bokoko na culture africaine donc to bano kini na ndenge ya ko valoriser pena bokoko na biso na ndenge ezalaka bakoko na biso tango na zaki parce que batu faut ba comprendre et jouer liwana na ndenge to bimasco na ndenge ya ki modernité boye ekoki kokokana te elingi ko bateke et jouer liwana Sundiata akima yango te batu ba omona film ya Sundiata ba enfant abandonné eza long métrage eza juste 120 minutes. Aucune réponse na très bien. Oyebi question na fait avoir na ko matina sukate batu ba omona o balinga Sundiata na nengwana ba découvrir une fois plus. On comprend pour on est ko lungwa te pour Sundiata zara Sundiata yeyo kaka donc toujours ça là tout ça dans nzonzing na ndenge ya modernisation na biso ndenge tozaboye soki pe balobi ki ba mema biso to kine pe na ndenge ya kibokoko na ndenge kibokoko ba muna sutala musu pe manango na kati wana donc Sundiata zana erreur. Oui cher ami internaute so une autre question na boki ndenge moko répondre très bien parce que yebaki exact moko ba question zo ya ebele pour na Sundiata na so poto to conclure na question wana toujours na sujet wana Sundiata batbabi na toute notre différence par rapport yake tango zaki Sundiata o jouer ya bamboka wana batbaza ko sentir volonté ya travail pe aujourd'hui la so njete moneti ya munene njete mona minu njete ya munene te mais njete moko boye ozo sa ke Sundiata ma njete na zo kokola ngo mais bando koma Sundiata patron Sundiata trop poto trop anjonzi Sundiata pas ko jouer sans njete longola njete okoma babi omema komi bomi pese su makasite e community to salaka dana sali kombo naza déjà Sundiata ba potala naza déjà na ba fan bon na sala te et comment komi pesa le soute vraiment ndenge zalaka au début na minuto bozaki côté ya président Zigura et comment on que nazwa déjà ba âme naza déjà na batu donc on sala ka on sala trop aventure donc souci am salana ezala susde. Merci na question ya kitoko makasi na sepel nango omoni
nga lo bana elo moko jusqu'à présent on a ça eloté. Jusqu'à présent on a ça eloté. Pour makambo sala eza ebele mais peut-être opportunité na epesamité tous et avec le temps pas de découvrir le sous une fois en plus quoi. Pourquoi dans le bibongo Sundiata trop fier ningo le bibongo non qui n'a pas de salariat et contre nga za ka muumbu ya musana nga nazaka pende pe muumbu ya bafan nga po basepela. T'as compris non? Donc nazaka pena muumbu pena ya bafan nga po soki bango basepelite ngati na ngazate. Vous comprenez? Ya kolbaki non na gagner ba am banite jour au jour nazara na besoin batu babakisa maka et puis ngai sala ngai plusieurs pena remixer nzambe soki mutu moko susu ya sika autant sutu yebani ta benga lisusu neni Sundiata ana zwi numéro na oboye nepsi nzambe merci pour bakisa nga su mutu peut-être batu ngo bazara na bango mais ba occasion za raté poto kutana to solola ka tututu mais nalinga musana nga makasi pour grâce ya yango nde mutu e permettre biso batu pe ba sepela na biso na komona apparence na biso boye ozomona lelo songa sali fier car batu non c'est non c'est la banane fier bon nga na zoke uta ne pa ba pone na bona ne loti baninga ba mol bana ba micro nga non senga te biso to ba théâtre ba kalate oizaki ba kimanda ngande na abu na kuka yo ndimi no wana lote ngane le lote pena tala ka ofele ko papa kufa sko mama Marie a otala mwana esiko bona bano senga te poani Yesu kutu aibisa jasa bikita lelo na wala na ndako nao agone bikusenga te bongo sko ngai te na sengaka omoni bon bakosenga ngo peut-être façon batu balobela ngo eza moi différent mais kosenga za la kalango na ndenge moko boye Sundiata za na batu ya o ya sola na bango bien kosenga to ate pour kosenga to pe quelque part mafugitoro. Merci beaucoup. Mais Sundiata pena senga ne po ane lote vraiment mon abato ane lote nga kuna otokufela su mama tala yo bato mes condoléances déjà ngam otokufela pena mama leki vraiment boy donc naza pena ne loko na ne lote et bato ba talo sko ba talo kustondo ko sa so ane lote ba muno bien santé bien ndako bien santé za kangulo nzambeti pour santé china ba muka te nga china te tout sola ne to dialoga parce que ezalini ezalaka kaningi na lobarage no osololi basololi na idéologie wana na rythme na ya osololi basololi yango to tambola na ningi donc eza pena osololi basololi quoi wana magam na oloba betibi sekindo bika grande sœur propre ebi yango adolonianga donc magam na oloba wana ma olope mambasolo netinga pamisha yake la fille obozie pardon pamish puisque musala nga asala ande yango siko soki mutu alingi kaka basolola ye ya sola te yozo zelagino na yoka nanu après na solola amenga dana sali tant susu ilo wango ebima après 1 mois ngasko funa pepe pala batuti petu wana pe fo akota nchiki te mère pe moko pe moi systématique parce que bon ouais te wana mana peso raison netinga mikolo au principe nanga ti solol pas on te solol pas si solol on te solol parce que na lembi nga pamisha yake na lembi ba merci
Ozanara merci atayo moko na osomba carburant ndeni na oftape palendeni merci de leki ya ona bwa kisi batunya so bataseka boko tena noko numéro na ka ya ngwana okoti nao sololi nga pe na sololi elobi Sundiata Maniata Sundiata to beta solo parce que okoti dans na phase ngo ya mère olia nini otobala. Félicitations. Merci beaucoup. On a salué mon épouse là-haut, elle est donc Gina Moudita, la maman de Meshak avec Abouba Grâce. Donc on a salué place Ozali et puis on a salué famille na Mobimba place Bozali Kuna, ba Carmel, ba ya Philippe Lubamba, ba ya Delia Mujinga, Mama Passi, donc famille Mobimba Penza, donc moi aussi il y a Philippe Lubamba, Mama Betty, donc famille Mobimba Penza, famille Mobimba, et puis na mon kotomi balé ya yo proche aux arana et bien, et puis na salué ba les Sambala, Junior Kofi, un peu Batutu, hein, Batutu vraiment, donc oh yo ye baina bango quoi, c'est ça. Sundiata babina libala na yo ba artiste ba été obengi sakite to bengi sakinde ba été. Bon au moni fête za wa matanga te, fête za wa matanga te, et puis fête za eloko moko boye za na ba organisation on ndenge nango, donc on peut forcer pe mututé aya to ayate, on comprend. Moi mbele epesamaki et pas ya ba collègue na profiter pe na s'excuser na ba oyo mususu ba yakite ezanango te ke soki ndenge nini mais organisation za tellement mulai na ebiki toza na biso susu wa bientôt, donc bientôt nzamba sa suma kamna ina ndenge na epo toke na ngoti na suka vraiment dans tous bénédiction ya basala nzambe, le roi de tous bénédiction ya ba parents, maintenant pe tous bénédiction ya basala nzambe. Shukaki yo na baninga ndo bengisaki bayakite. Bon ba contre temps pezaki wana na lo bango devant caméra net mutu lo Fiston Sai les jours en haut azaki na musala jusqu'à 23h place azalaki, donc ti tozobenga ti azobenga biso place tozalaki ngai phénomène la die sobe vide loin pakaloui mama kalunga GB Eyenga tozaki na ba chroniqueur mususu ba collègue nabino ba Niclette Lelo ba Gédéon Plus, donc tozaki na biso et puis pai na biso motema ya Jolie Kalunga tozaki wana vraiment na ba master mususu tozaki na bangwana ba ceinture na biso ra ndenge zaki leka nango bien, mais bande ko mususu bazo contretemps neti ya modé azaki na matanga le même jour wana senga gitaya Fiston Sai et puis ba massa mususu, donc mais non normal et non normal ya batu mususu Sundiata boyi ko bengisa bango o boyi même ko informer bango net nan yemo ebele non ba voisin d'abord nga voisin nga bango batu nanga ya lopango tozaki na bango pe si ba voisin no libanda ba déclarer ba voisin no libanda na sinelo déjà na entrée na ngaka okota we na bité na okota lumba monter libanda na pandi ba micro kuna mais ba féliciter yo au vandara batu bien oza mapeke Paulette était se comporte très bien au pesa batu bambote wana kotana c'est bon, mais ba regretter babi kaka eloko to regretter Sundiata abala biso tozali vie na biso musu tabio vie na do petit na yo ya makasi, mais otikala ko ye okomelaki na ba testo ka sozu matanga wa makasi sozu matanga obengisi bango metango feti obwakisi bango non ndenge na auto vraiment balimbisanga pour moni ba makambo batu basala makambo bayebi comment pasaka, donc ndenge zala bongo ezalo kola
au moni tango ça la liste il y a invitation coûte que coûte au fobo sanara batu ezala nango ya nango normal mais na matanga okobo sa mutu te pour na matanga ba pesela ngo mutu invitation te on comprend vraiment ba limbisanga tout en ndenge nzamba zo mema biso pour liste de Jésus ya osalama pour bientôt nzamba permettre biso tout que ça pena mokano na jusqu'à la fin quoi. Jusqu'à la fin, Sundiata to commence à chiter parce que professeur il y a ba caméraman Cédric Bakamana azo salanga déjà signé que tout ce qu'elle n'angora muke Sundiata babi mikolo komi rankini. Nanani ya nanani na monde na bino non nan babu sona yi te wana yambo ka ngate wana yambo ka ngate puis naza rankinité na linga pe problème té suine ni ngate sauf que na boy na ngana baby so imer parce que ozo bimana non so zolo parce que tozo solo la parce que moni ba ne ko ba ta biso bazan a besoin d'éclaircissement ya ba makamususu eko ça la bien tout au lobby comme ça nga pena faire comprendre bato ba Hollande biso pour bango ni baza pena important ya royo ka Sundiata poni so ba bengisio na ba film baninga moko oko ndima ni watu ko mabswa cameraman c'est bon na éviter d'aller bon Cédric Bakamana donc vraiment pour nini Sundiata balobi soki oza ba collègue na yo so ba bengisio na ba film Sundiata oyara te soki pe oye aussi ça ba film ya batu te et choqué baninga makasi poza ka Sundiata en plus ba petit na okutu baleli babi vie aza makasi na mani yeah Yesu kutalo baloba ke no ya kaisara ba pesa na kaisara ya nzambe bazongisa nzambe quoi bon ngai pardon le watu chité tika profiter na saluer boss américain Fabo Senteka mutema ya mama Zefa Vital faut bangonde faut bazala na bakati boy pour Vitalara vraiment donc na profiter ko saluer Adolonianga grande sœur propre Ningzala Kaka na saluer Betty Bisekindobika mon vieux moi Jean David qui a moté ma Judith Massia mokonza Coca-Cola pourquoi pas il y a Justin Zengo papa na bon regard aussi ça va film ba tout poani ngai olobi makamso ma peka epoleti awati d'abord na otolo bano nana nini ngape ko nani puna ta lolendo et pas baninga lolendo te yo aussi ça ba film baninga te soki pe ba bengisio omunika muninga do ndebo so souffrir et yo bika ba bonda TVA même so muninga mso a defait caméra a defait caméra na ye matelika film na fo via zala parce que via a jouer kano plus zo singa fo Sundiata mais là yo ya ulingi mani makasi mbongo ya mabete parce que sambongo peut tout vivre te na ndenge mo boye wana pena kotwana pena na zamu twalibusu pena ya compréhension na biko comprendre baninga bandeko babiki non na si sara ba film te vraiment nzamba limbisa bango parce que peut-être bango ne ba yeba ko respecter contrat ndenge to solwe la ka ngai pona sisa film ya muninga te na ebiti mutema bango fwe utanga wapi po nde musana ngande ya ngwana d'abord ngana disposa nanu tana nga journée na nga na musala sugi na ebike wane za jour wane za yango kaka donc atakutu mutu alinga benga ngana kenesika nini donc non kenete pona pona musana nga bon mena ibsanga mona sisa musate poani baba kosela bango ebika bango na mitema na bango ebika ngai na nzambe na ngai vraiment mais nzamba limbisa bango pena nzamba limbisa bango to kabwana biso président mais yoza Sundiata manyata bato ko kabona boete to yeka boye bato baotalo po musu ma vandeli yangia kuta bimana kene kayu matala bi oh
préféré nanga vraiment artiste nanga préféré mais quand même place azana monsieur sou stress monsieur ba mamu be monsieur OK ba kanda mo monsieur mutu mobe énervé donc pas Michel et ça bon ka plaisir na koti que le joueur oui c'est beta dada ya beta pe dada so ba loza beta bon so yambi soda oui c'est ça les lots mon kasabimi c'est le crack moi te que bon tout ça ni za musa na biso quoi Zizi Ngombo général Cédric Bakamana a aidé biso to bimana so pa dia ko sango libanda c'est bien pour ça tout est mis tout kamba moko et puis petite sœur na Edwige Ngombo to ça benga na tikelo micro na clôturer donc merci na yebisa pe sko leki na bango Ben Ngombo Japon bilamba ebele donc na Grazi Ngombo ne kona bino bo bena tangete na tangi na nko merci beaucoup nga pesa la na vie na moi pesa nga ba conseil ebele azala na Londres vie na nga a commencer mbila makasi José Nzakala donc vie pardon lo bena tanga ote ti ya linga musuta ko mosambela la bifina somye José Nzakala yo ke boaki limbi sande to boaki te alingane ko mambona sute na madame na ye balinga boss mambona te parce que vieux kalami to comme les pasteurs c'est ça ouais eloko eleki nzambe za limbi sande na boaki ba conseil no leki tellement bien makasi na tangata kombo na yo merci ngana otikela sundia tamanya ta micro po abukse mo ba pandi bisika bozali merci to comme na so na suka pardon so na bukse ba pandi ba nemba olinganga su balinga ko bondo bukse ba pandi to comme na suka Cédric Bakamana professeur na bango azo sanga déjà signe nga quand moi pas mich la fille au Bosier Lady Million kanene semyo ikorobo benganga Lady Million te wana makombula ngati la tapenga mona ngote eza nini la fille au Bosier 10 mini nani Lady Million 10 mini bin voilà bino ba jeune fobolo ba mode. Donc merci beaucoup tokomi nasuka ya émission na biso ya lelo na pesa merci na équipe technique et accompagné kinga Cédric Bakamana ozaki derrière la caméra et puis à mon cordon Serge Mpiana babi mobala mundu sans hydroquinone aibine ko tumamba ba côté innocent de quoi rapamish ayaki la fille au Bosier et puis à mon boss papa motema malamu pembe ya solo ya robotama Rafi Ngindu musika na Boston na pesi bambote ebele na madame na bana biso ya kitoko wana et puis merci à modete Christian Bouye bon guérison à toi hein, papa kobela belate donc talrayo et ça sera bien et puis merci na yo Black de Don mobali ya mwindo abi pamiso meki kotela bono hotela wapi na kokate to ba moi makasi ara simba idoki no nozika donc Noël Okito Black de Don ba gros bisous na yo et puis pesa na mbote na salon Francis na Londres pesa na mbote na ye na bosente ama copine chérie Raissa Keva moi si elengi fille dans ce que ça yo aussi que ça kozali Raissa Keva ya pamish ayake et puis na copine na msusu habillé avec ngana ko bambelo ka côté ya ba fantaisie donc ozana likolo Diana Mandika oui Diana Mandika na Paris et puis na bosanité grande sœur na pesanga ba conseil belé mutema ya Abebondo Amanda Feza na Suisse mutema Abebondo ndeka na semno moi pamisha yake na comme na suka me tani na zongi micro na nga ya changer ba phase belé et olobi trop bon si ko ngapena compléter Léo Karine Manessa ya yo yangwana Jado Biango na mama Clarisse Mbidi ya bino yango wana bandiku na yibite peni biso ba congolais tozela ka ba orgueil congolais azali orgueil adingi te ba pessayer opportunité po yiba ke congolais azali orgueil
zwa kaka mwanda mwa ki responsabilité tikili bon batunia so bakoye simane amona bango biloko pamba voir même congolais soko juillet au moni toilette ils ont toilette publique mais